Je vous en prie, faites que Moulin impressionne la marieuse aujourd'hui. Pitié, venez lui en aide. J'ai pensé à en prendre de nouvelles pastilles du docteur. 3 tasses de thé le matin Moulin, et 3 tasses le soir. Moulin, tu devrais déjà être en vie. Nous comptons sur toi pour Perpétuer l'honneur de notre famille. Ne craignez rien, père. Je ne vous décevrai pas. Souhaitez-moi bonne chance. Dépêche-toi. Oh, il ne me reste qu'à prier davantage. Fanny, est-ce que votre fille est arrivée? La patience de la marieuse a ses limites. Quelle journée pour être en retard. J'aurais dû demander aux ancêtres de me porter bonheur. Demander cela à des morts, c'est pas si risqué. Mais du reste, j'ai le meilleur porte-bonheur qui soit. Voici enfin ta chance de montrer ta valeur. Grand-mère, non! Bon, bonjour, hein. Bien que c'est doux, mon boni. Yama ya kitoko bonjour. Bijou mon bondo bonjour, bana membre bonjour. Nous sommes bien. Dans le lobby, hein. Et puis on y est, on a tout dans lobby. Moi, 100 et quelques autres déjà na bandi message et comment. Pour les gens ya la salle vidéo na nga message et comment. Nazara master. Nga ma nazara molakisi. Bongo bino tembe. Bino ngo sa tembe la molakisi. Bomoni molakisi. Molakisa ye. Si j'ai dans la net. Si j'ai moi na Marie Misambu wana bali na bien on a Marie na répétant mon nan. Je le répète encore. Chantal soit koufi ba lo Chantal na ndo finga bato. Boyoki Moni Chantal bola mama paradis star na bango mo konti na bango zaka soka internet ya kitika boye moto kiti. Ba lo Chantal na ndo finga bato mwa mtuso ya na ndenge na ye. Mwana wana impoli. Ah mwana na zaka mwana malamu Chantal azalaka bien. Ba identité mutu za identité na ye. Marie Misambu là azalaka vivant, je le répète, non banga mutute, muta dielanga grimace azate. Muta yo trafiquer ngazate nga ko trafiquer les kate pananga. Na yeba sabina muta trafiquer nga muta ko trafiquer nzambe na mobile nga na leta. Bino muta mokila ko trafiquer ngate. Émission za internet bande ko langa o kindo kite boye bisanga. Si je za wana. Mais ye Marie Misambo zaka starté. Rich Misambo na zalaka bata boti, to ko lobela ngo paza mwana star. Ya netinga. On est là tabali ba lobelango Chantal bola leba mona ba Chantal bola tambula nganja pour nga star bakanga ba photo nga vraiment bakanga ba photo nto ko zaka biso mbale na mokili ngana la baronne oh na ba oh bakanga la ba photo na nzela lem ba la baronne bakanga ba photo te mais Chantal ma bakanga ba photo plein na zaka ma star si je za na net mutu nyonso ya lobby si je na isoka Chantal ya lobby ale na lamusi batu bakufa bien na lamusi milimo ba fani nanga ona na bolinganga on a pris linga bino ba fani boy skize ngana si je zaki na net mutu mudana droit ko loba ndenge na azar ndenge loba mama loba ki na kosi na lobi ka vérité na lobi vérité je le répète telle mère telle fille c'est quoi cette histoire là boko tika nga leste na koza leste so na sale mission nga fo wela ngai gauche droite o ela be disi na lobi na ko nga na bala na bagi na musap mobile nga tanga bagi ya ngoyo ya bino eza wapi bagi na bino eza wapi mobile nga za la voyou azala bandit azala assassin azala nyonso azala mokili na lela ka bongo les preuves que na lati vares ni na tongo Nike ya beta kabwe wapi mibali na bino en tout cas na lobaki en tout cas Marie Misambo atambola mabe na répéter atambola mabe ser wana na répéter ngako kanga tiko singa na kingo Riti Misambo a mwana mukie vinga na sala bena ngapela ko bota Riti Misambo Riti Misambo il a 25 ans nga mwana nga liboso za 19 donc ko bota ete puis mwana nga na bota kana za bateti mwana moko akola ka Chantal bola bota banine niata nkas Chantal bola ngeso ma paradis ya sang rouge à lèvres na tongo ya sans poudre na tongo yo comment ça va dégager beauté ka su konde babara sa ngele ki makasi nazo luka mtalongo la on sait quoi ça mutako vendre à l'est hein na le bête sur la famille paradis la famille paradis, on a ton la famille paradis. On a d'accord, tu dégage. Tu dégages, va te faire enculer si tu veux. C'est quoi ça?
Moutoko za soit les tailler ça les missions na pas tout nio ça va ça la mission vous en va sujet yango les internet c'était bon ça la sujet za internet grâce imbizi yana fingi mwana wana bolobeli grâce imbizi te bolobela kanga molakisi Chantal Bola star na santaka masugi na yene ko loba likambo mabele ninganaka mabele zo ningana ma ezo ningana pa ye mupepa ngo ye o mupepete na yebisa no na droit parole na la puissance à parole so na vandi na lobby parole ata donc ngai ata bino bato boningani te ba mbisi na mai ba oningana. Vous comprenez? Ba mbisi ba oningana ye puissance à parole. Donc na ko ça soit l'aise tenga Chantal. Na ko ça la bien sous tenga pour na salle émission et Marie Misamou ko banga na ba Marie Misamou bimana jibem pia nezanga. Ba photo ba bimi sezanga. Oboni boyeko mutakufa biso ba mama biso ba kufa ya combien d'années? Ba maman la biso ba kufa ya combien d'années obo finira biso ba maman non so bazaka ba vivante ba kufa o na biso bo bossa ne ba maman biso ba kufa oto finga na ba maman ba kufa bazaka vivante donc bo finira ba kufa donc on a droit ko lobela na fingi Marie Misambu te na lobby et comme si ko nina et comme nina ngona bino bo ka so bo grimace vidéo longa te vidéo ko tikala wana na comprendre que quand tu YouTube be Chantal Bolo bimi na Facebook be Chantal Bolo quelle page et ça la bino kiol so ba tinga na ba page et ça la bino liboma c'est normal mon lac ici ba tiage partout surtout so ya bili kamne ba tiage partout mutela muninga grimace te na vrai chéri na l'équipe bino nioso bato ba d'accord na vidéo na salité vraiment mi on sakana te na lekate na sala bisala sala ba yombo ba nini te na sala mamwala te o bolaskin ye vraiment vana mabagi ya diamé vana na loboko na bala ma trésor na nko na kene na mariage na ticket na kene na mariage vous comprenez na bala mona linga kama na bala e na lela mandenga na bala e vraiment bon mata na tama bilambane na bala e te na bala bino ya ero na age ngana nango mona 19 ans ba ja mi kolo biso so na ngone internet ba ko sa ba age moi je vois bala e te moi c'est dans le moment faut bala e faut za na ndaka libala neti ngana na ndaka libala nanga sans problème à moto rando bino bolukela nga rando nga sala rando tena la pesa dina leki na bandaka rando na kanga rando mokonza rando sala katepe futa kate mokonza rando sala ka moko ngai na beta tolo na beti na mkongo pa c'est Chantal Bola c'est maman paradis la femme à parole na rosa leste boko tanga leste na sa vie nanga to na mboka liberté bo tanga leste et actualité zana na mirte actualité zana rythme c'est abali mwana star neti nga on est là le so abali mwana star kombo etambola wa mama bokilo na finga rabatu mama bokilo yo bali mwana Chantal mama bokilo munoko mama bokilo munoko mazamote ya mabete dikamango za ninya ya ninya je suis bino boyoki presse na motema et loki sibino Chantal Bola femme na parole Chantal Bola soka yeka YouTube bouger internet bouger na yaki et là qui c'est vraiment kazala ki ko ya mwana nzambe makolo se komaki et c'est komaki Chantal Bola yeyo vraiment ala libia la muki na mpe Marie Misambu te na la lima bien na la muki ba mama obno bo finga la batu butu mo itongo pourquoi mama na ye mama ba mama bazara vivante ba kufa neti yanga kuti mama kufa tikanga na 11 ans na vierge maite sekila akufa tikanga na 11 ans na vierge boniko boni ba kwasa boye boni yo liengu ba yo lie masango ya nini yango ya mam nini yango ya ndeni nao na lale pe na tonga mobile de akende musana 5h du matin na moni mutu peta na ndeni mama mutu akobimela nga te po mama nanga momba kufa ba bunda bitumba ba mort na ndeni nao et na ba héros na tu verras sa papa biso na tu verras sa papa bino na ba héros non to ka de sola lipeka de butu mobimba nga za te kwenda vutuka tenga na vanda ni na parler na zakane na parler vous comprenez ye malinga okuta malinga ma star mo ma parade petit fona bala e petit fona longole na couloir po petit fona longole na couloir te tina kwani tina yo bo mona papa parade longola na couloir couloir ba benda ngamba mo abi o frère chéri po papa parade banda tilo la bala te abala na bo mona vidéo ya moi sa bala abala ka Chantal Bola po ba image za la raté so ka bala ka bongo mona ba vidéo o trésor habitu abala ki trésor te abala ka ma paradis Chantal Bola ngeso pito kene ka boiti na mariage abala binote abala nga yango mo sapi peto la tisaki nga na lo kolo na lo boko
Chantal Bola ma paradis mobile na bala isia Erogène Fozo ngolu neti mwana na Rich Misei ape na ngolu pe na bala msuba bota ngane ko finga muta ku fote na lobika vérité la bi mekina jibien pe na ngamba tinaka bana jibien pe ngasa na banga bino be muta o trafiquer ngande azana boso boyene lo mobe makele mo wenja banzoi bobo kina bino ma mielte kasi ngama muta ko trafiquer nga na saki monsieur etika na bongo eza bongo bokende reporter plainte bokende reporter plainte moni mbila kama ndoko na bino ngala kama bo sexa ngama za na commissariat no za na commissariat bo mambeleka kuna ta non mo ko la nga trafic bokende commissariat ze belebe botinda ko Rich na za na Londres kuna kende reporter plainte botinda ekuti ye kuna Londres ani atango ape Londonien tu gana nationalité ye kuna France au salon o boni bino ba trafic ko bo bang sam na na trafic o leng sam mutu na trafic ya na salle mission mutu no salle mission. Et grâce à Mbizi, tu as fini les minorités, tu as fini les minorités. Grâce à Mbizi, bravo, on a fini vraiment. Et quand on est libre, on a douceur. On a mis un héros. On a mis un thé. On a mis un bateau sur le magasin. On a Chantal Bola, on a Chantal Bola. On a mis ici. Pour les preuves, on a eu. Et, vous avez une actualité. Vous avez vendu la bande de l'école. Vous avez un bague plus de diplôme. Vous avez une actualité. Donc il bino bozanga actualité soki ka ma paradis aye mokonzi pa moment ka za mokonzi na bino na mokonzi donc soki mokonzi ya poser ale ba ministre baza wana bango lobe te mo ba mokonzi sa poser ki na doki sur le YouTube doki na santi moto na doki sur YouTube doki Facebook doki ma page ba doki pa ba non so ba doki ba dokumka ndeba ba bel malade ma bakabe malade bibi ya katia moi za na kisasa tondo benge na bidi ka bidi oboniko lumière DM ki ngasa na suka leader mokonza YouTube bijou mobondo skin Abupia Mama Linda de Souza wesh mec ma gueule c'est quoi le bail c'est quoi les 10 mère de fille à fifi ninyango Mama Linda de Souza ninyango ba fan na ngaza ninyango Ninyango ka songa na sali vidéo ça la kali boma na pokile ninyango laisse non la droit parole c'est pas ma faute boke tout na nzambe ya musala nga na salaka na banda musala mutatinda na internet azalaka te na banda musala nga ki chroniqueur ti lelo na koma mama paradis na ngwa mokonzi kambi ekolo mapata de sema talata les ninyango trafic mo gaela mutu bibish bebe c'est domo motema papa dudumbis mutela mutu trafic azade sama mnonga sama mnanga bomona atena tika rando mena talama bomona atena kana rando tema na lekibino na personne na baline bomona ate Chantal Bola droit parole ya Maria Kitoko belesima droit parole a rando salama asute ana sala comédie masala ngai frida ba charme c'est na mosko na ni ata mikolo ba charme ke notre vie tu commande te commande la nga te banini non tu commences pas tu restes là bébé non ça suffit OK yani non son muta sali vidéo na yeka ke komi oh complexe ya botika complexe c'est foutati complexe me makabi sika mabe vous comprenez luka actualité non sala actualité ya bato ay belé tertoza na internet o ya zo finga manix o ya fingi riti o ya fingi nani bongo Marie Misambu balobela Marie Misambu te boniko Marie Misambu Jésus Marie Misambu ngaza nani ngo mwana Yesu kuta kufa kine kuluzu pola biso tozo bombo ya seko ba finga ke tilelo bandoki bonyoraka Yesu bongo Marie Misambu ngaza nani yango oboniko azana nyango biso mama ba finga matilelo yeng ba finga te ba lobika comportement sana mokili Chantal osa kufa ba Chantal ndoko finga batu oui oh azana nyango Jésus mwana nzambe akufa kine kuluzu pola ngana zo bombo ya seko na ganga boyo ka bofunga mama toy Marie Misambu aza Jésus. Je le répète, Azanani, c'est pas un Jésus. Au boniko, Jésus kuta funga matile le mwana nzambe. Bo expliquer ngani. Mo expliquer ngani nyango. Ba boyela nga trafic internet ba film mususu, ba tu mususu o Chantal nga zawana, ba fan mususu ba d'accord te, o fingi Marie Misambu. Voilà. Boyebeli Marie Misambu na ndia balaka mariage à pilon. Bo la sanga vidéo Marie Misambu. Bo la sanga sika Marie Misambu balade. Au moins nous ba trafic boyeko mutisa kufa mo ba mama obno mo finga rabutu mo itonga poka ba kufa te ba ne vivant boniko to benga nyama na kombo na e ozaka salope ozaka ndumba iveko molaso mutu mo ba lenga la bouchard azate bo se prendre bouchard ngo kangama boniko bona ba trafic ba tango boya ba héros yo ba ndeni na
Et Jésus qui va finir que ti lelo ba Satan a kuda boya roto sa maloba Jésus. Ti lelo yango to bunda to la ba prière pour to éliminer d'esprit des morts, to éliminer d'esprit des mabé. Ya nini yango na batango aboye ya nini yango. Fa ma parole ça loba qui pom ni nango tanga l'aise. Dikam ni nango. Na meda ka bino banda ko na bino na ko senga bino ba mai. So na ke pa na midi. Kata sani nanga on a ko lire na midi na lutu nanga. OK. Si je viens manger chez toi le matin petit déjeuner, casse les bols. On se comprend. Casse les piles, ma parole, bois quand on jette les pains. Pas midi chez toi, pas le matin chez toi, pas petit déjeuner chez toi, chez moi. Tout ça se passe ici chez moi. C'est ça ni nango boy. Dans ça qui m'appelle, baba ndo batiko benga benganga. Dans ça on a l'esprit bien, dans ça ma bien. Vous comprenez? Et ni nango so ma paradis ya sadika émission Chantal. Et comment c'est quoi cette histoire là? Bah tu combien bah ça la émission na dire maman ngala oka moi. Ba actualité sur internet bon actualité bongo. Tout le monde mérite mi samba penda zana. Soki aboti to ya ko lobela ngo pas moi na star. Pour maman na zalaka star. Oui, c'est comme ça. Pour Michael Jackson bana kufa to ebite pour Michael Jackson na kufa to ebaka to lobela ngo po ba bana ba star. Cause a star ndi amakambo. Net Chantal bola so akufi ba ne ba star ba ndoka ba photo. Ba maman paradis star photo check. Ba selfie toi pas parce que là problème ni non. Ni nyango. Coaching ozwaka coaching mabe. Coaching ana simbi na ngote coaching ana. Ngama na zui dans 1000 j'aime. Donc ça veut dire que ma paradis bien parler. Ma paradis bravo. Bravo Chantal Bola. Babi ka vérité me te blessa ka vérité. Jamais maloba lukote blessa jamais. Ba pasteur na finga ki be ba pasteur lobi na lobeli ba pasteur. Bo kote bi kamba pasteur te point. Ba pasteur pe na kalinga ki bango lobi na mafuta mbila ile lichololo. Pilipili na mungu ekota bien. Abotata, samwako. Oboniko, yandeni nango, ma paradis. Oh ma paradis landeni. Oh boya nganani ngo boya nganani. Ngana na lobili kamu nga muta ya boya ngonani. Ma bombe sala ramno so ba page ici bazu ba bi ke reine ko yaki. Pa reine. Ngali furia yi reine ko yi. Pam na pesa li ba vérité. Toli nga vérité sous la jaka. Na pesa li ka vérité. Tu comprends munina? Ba page bazui YouTube etomboki lobi YouTube etoboka kitina Togo. Ba togolera ba chino ba benga nga babizaka bongo ndonza wa mystique. YouTube etoboka ki po reine vraie chérie vraiment boy reine. Nandenga tango sans bacille. Ya sang rouge à lèvres mbebo naturel fille de ba chama lingana za la boy. Suki ku Barbara asalenga na epte so suki komi condamné à mort. Et lui ko longwa te fona mona kai mo Barbara la sucette. Frida kutsa pikola kieza pour amener actualité zo leka na Facebook kutu Frida bela nga masala ngo sali bien mission mais ko finga ba pasteur te folo bela banga te Frida tala kite na finga kite ona finga ki ba Moïse mbi na ba mo pesa ba mo sala mo kilima be dabno bo se pande ba pasteur ba la la ba na ba voiture bo se pla ba comportement ba pasteur congolais hypocrite. Yesu kuba finga ya kufa mwana nzambe ba finga geti lelo bino bosi kama sola Marie Misambo kufa wite bika kufa bo mama so bino finga ba kufa mama ngana vivante meta kufa kunga na 11 ans non ba toboli ngana nzoto te mama nga kufa à l'époque akufa kuli bosa ba Marie Misambo boya ko finga nga ya butu mo itongo pokwa oboniko baloba la mutu musutu bino swabino. Yesu kutu mwana nzambe ba finga ke lelo pa ba satana ba finga Yesu yekuta kufa ku mwana nzambe kwa masumu na biso. To bengi ka nyama na kombo na Yesu kili konka kufa to ba kili konka kufa ki mwa kufa ki bo speaker ngani ya Chantal aso na ba kufa boniko na ina lobby na pesa li na leki nzela yani nango mutu d'accord te na likamu ngana d'accord te na journaliste na panza sa na d'accord na likamu ngate ka ndenge bimeli pe ndenge kozalela pe ka ndenge kotikala osa comprendre nga bala ngana bala na bag mutabe ngata robala nga Chantal sali vidéo pour anine na yoka te s'il vous plaît na sala rando te pona zonga rando jamais mais na droit loba comprendre Chantal bola bala bon mon fête na Paris plein de champagne plein de whisky bocha tembe na zonga sa fête na mire on ngana balade na bala mo ba kasa nga se te fiancé babi te wala mariage nga te fiancé roba kanda ya kanda ba fan ba somba robe fan fanatique abi al somba robe ya kanda. Chantal Bola, c'est quoi cette histoire-là? C'est quoi ça? C'est quoi? Non, bah même en français. Et toi, on a liberté. Chacun fait sa vie, wesh.
Et ce moment, bino vous avez une actualité. Tenez, ça me donne combien de fois que dindane balé bo katabila. Mangana dans actualité. Bon, mon a vidéo à 100 rand de tala. 755 à ligne. Non, ok. 700. La bino vidéo à rendre au fin à bateau 600. Wolo, yo. Ça c'est maman paradis. Droit parole. Droit parole. Na au fin à mutakufa tena que l'obika vérité. Suis nani. Et suis nani. Moi, j'insulte personne. Moi, je dis que c'est seulement la vérité. Je fais mes affaires. Dans le bon, la français comme ça. Bato bo mema rapport pa mbila mbila emoko. Moi, une vidéo nanga. Ba vidéo tout na ça ça contrôler pa mbila. So bo ebité. Ngam na kenda commissariat. Tout na ça la interprète ça na ça contrôler pa mbila. Bon ma bon la mitu na bino. Bino comme mo trafiquer nga. Bino ben sanga la poto. Ba ben sanga la poto. Et Chantal elle a 37 ans. Non, elle a 37 ans. Elle a quitté agité la maître agité. Na yebisa bino tina kokisa 60 ans dans un internet. Donc bino mto oyeba. Abino zaka bébé. Anel ka ballon d'or anti bébé. Poupée barbine basilipo bébé. Chocopico lina machuda bébé. Eh, yaba oyo. Wala nga trafic mo boy. Motema chuchu kaluji na moni ozana ya yo ngana lo sako swage le kaki toko ninya ba trafic mo ba aero na ndako na futa la shenga na vana linzanza tomate na vana linzanza Thomson na vana linzanza ya madesu na zana bag na bala pina banda ko na obima te na olongwa te na linga a trésor so ki denda ko msusu trésor na boke na bi papa ngaka a ndako na ke chabana ngana okende te na olala wa na robota bana 10 ya wala ndako kaya mukie tozala ngala kulwa Chantal Bolange so ma parade na pesa maboma so na pesa liboma na internet vous comprendre que la yaki ka lobby na leki na ngakaka ya vite fait mais bantene mati ba fan no bino bo d'accord te o bozaka ba fanatique Marie Misambo mutu ngala fani na e netinga na ngala fanatique affaire. Ah, fanatique vient nga fali pour pas di cap la merveille. Vient nga Antoine Mupanzi. Kofi Olomide Antoine Mupanzi. Taba fai nga na za namba musique. Eh. Bon ce qui misemo akufi na ebi nga yeta kufi besko ba aza salama be na mukili. Siko ba lobela ngote. Pona ndeni nango. Na ndeni nango ya maya kitoko belestima na ndeni chez Chantal Bola. Nga ba pesa nga ko ba kandate nga na mutaba kandate na mutaba gentil. Yo na yesu na tongo. Tozanga pete na poko numéro de téléphone. Et monsieur continue. Dans ça, j'ai fait mon travail. Petit nanga si koza la personne ba moto yo bika moyen zateka ya à parler na mon vous comprendre les gros bisous si koza na ba no na ba misa to batela ba na bien yo mo komika sika na lobi komi vous comprendre et ni non et là ni ngo vraiment ma pas de ça l'émission na ye na leki mutu ni so ça l'émission actualité za internet yaya ko tukolo ba lingala ba yaya ero mo na poto botama na poto actualité dans l'internet, tiens chérie, tiens. Y'a la bébé. Rien à faire. Batanga va créer un makambo. Batanga va faire la bande de l'école au créer. Alors que non, on est ni. Au lieu de média, au bima n'enga média, ça la moussana yo. Oh, nous avons pas dit soit yebo di embelate. C'est normal pour la moula kisi. Faut di embelanga. En tout cas, bima la vina. Nga bima na ba vina bino kuta yeba ku ba vina binote. Bolia te talinga kote. Nga tala ka vie John nga na ta ba petit na nga na ta mamu na nga. Zongabran. Bana mitala nga na ba fine nga balanda nga. Bino ka so ifani mo ka longwe. Be de fani ba longwe. Ba fine so ba sili. Ah non, je suis désolé motema tutu kaluji lo sako lisusu na ebisao. Tutu kaluji akucha libela. Obina ndombolote yo nani. Sia bazui wapi. Ça c'est Chantal Bola maman paradis. Comme nini yango. Nena lobeli petit. Abina kuna bina petit na suka petit keba. Manix ne zala so manix sa sel so ba vanti. Ka biso mtoya. Ka ngam no na ko finga manix. A mwana star ba lobela bango. So ba lobela ka ote ba chaka okate oza star te. Ngasko na kompananga na star parce que so star aleki kaka. Molakisi. Suku molakisa Trevis yobe ko moleka Ozota nani otala ya Maria. Biota la bijou mo bonda. Ozota la nani abupia. Arrête hein. Tu vas aller faire dodo bébé. OK? OK? Oh, oui. Allez, assieds-toi là. Assis dans la chaise. Allez, assis. Oui, là. Assieds-toi. Merci. Et non. Oh, actualité dans
na Facebook. Moi na biso abali. Moi na kutu te leki prend la robot maman kolo bongote. Bongo manisi mta déverser richi soki richi misamu soki misai soki misili. Hein? Manisi mta déverger. Oya nina. Bagyo ko boko ko kata mo sab no pasi. Bolongo na bi wana na chabino. Bi kitunga balenga ngo fimba mkolo. Wana kitunga. Chantal bola robala te. Chantal bola neni ne bu kitunga bu papa paradia eli bande ko ibu neni komele kaza masanga tia tangi bo. Papa lupango yo lingi nini. Noko na lingi bo epia bo neni bo sa farti andeni. E sal papa ndeni ngafo me manka wa di sala 5 millions ndeni. E ngafuka bien ka bon ka bande ngona ka. Ka ndezala. Elle bagi na mosapi ndindon. Na robota riti misai soki misai wana te. Mugiti misamu na robota eta. Boma, famille a riche à ça. Mais famille a riche, boke mona ba police. Famille a riche. Eh, moi la star, ton lobela riche, tu n'as souka, so pas boti ton lobela, eh. On se comprend? Ton solo la riche. Riche, soit que pente mou kinza, ton moni biso sur ton lobela, eh. Pas moi la star. Net nga ma paradis, on a subi l'anzela, m'ta junga image lobela, nga yango, tout mon lac ici. Mon lac ici, leka qui. Ba dendo ba ye. Mon lac ici, leka qui. Mon lac ici, c'est Chantal Bola, maman paradis quoi. O tu fais toile nanga ndeni, nga ba tu fera toile nanga te. Nga la mwana nzambe. Na lali na moni na su menace mota, na su bitumba na butu te loro te. Na zo pe loro te. Ay zande te kata baba ndima yo tumbande to musoni bebe se mbisi motema papa dudu mbisi bebe se dumu. Frida ba charme ya ba chacha. Donc on est dans mon qui n'a pas Frida ba charme. Frida ba charme ya ba chacha. Ba charme. Ba charme. Ba charme ou mais na ngwende na odi. C'est un peu ça quoi. Eh nina. Nina ngo. Na côté internet na sala mamunanga botika na sa mamunanga. Na finga mutute, na chrétien mutute, na tumbola mutute. Na sala mamunanga mission au peuple congolais. Na congolais, je suis congolais. Na droit ya côté na mamamboka. Na za ngolaise te. Na za congolais Brazzaville, na congolais Kinshasa. Pour na famille ngeso. Na camerounaise te. Na za ivoirienne te. Na za antillais te. Je suis pas française, je suis pas une américaine. Na camerounaise te, je suis congolaise. Donc na défendre ma belé na nga mwana mboka. Riti misei, riti ndanga zana soki misamu, aza congolaise. Obiso bo tozanga ba âge ba riti. Ye ma maman so bana na ba âge ni. Ba bana ba âge ba 18 ans. Eh to nobeli mwana. Mwana siko tshelu sapi ndanga za kaka ba mikolo ba bi mwana keba. Zala éveillé. Donc moi la date au vandi d'un pertit au père de la zemi et comme que ma kambuke manix c'est au bala yo ça veut dire déjà nous sont bien donc petit ça a tempo vidéo na ngeza na bokozong songo 10 fois na fingi mari misambu na fingi nini na fingi ni mari misambu nini moi ça ça na fingi ni mari misambu na fingi le nini non moi na habite bando benge bula na habite quand on semble nzamba lukuta bon ça semble na répétant je le répète. Na répété nana yebi te que Marie Misamba zalaka boula sambela nzambe lukuta nana yebi yangote na répété 10 fois ou 20 fois 3 fois 40 fois mais alors j'ai pas le droit de parler c'est quoi ça et comment ni non nga la vie na zaka bien na vie na mbo se tromparaté nga so bana mambo batindela ngambo ba fa na batindela ngambo parce que obina osala pa musala na lobby ah maman lobby mais là moi j'ai batindela ngambo na nko na lia ngoma na nko en tout cas na lia ngoma na nko na linga mo mobile na kanda za assassin bon criminel na mobile na linga ke ka bongo bona ma finga mo boyela mobile na te bobela Chantal te ke pandi biso be sali biso le côté non rien du tout ka bilobela bo voiture na mo batumbi biso voiture mobile na ke musana voiture batumbi voiture bana biloba loba ya banani biso voiture za Peugeot wana Peugeot boyebi Peugeot ndeza Peugeot za bongo te tumba mi scalette Peugeot za bongo biloba loba mobile azoki mandako na zana mobile na tous les jours maman te lobi na vidéo abimi na tonga ke musala yo kasi muto mbila zo luka ye mbila la potanel ka ballon d'or titre bonjour à toi ma chérie tu vas bien boni papa abiso o balela biso pour que ne ka pas balela abala mobile papa abiso balela biso boni gigolo na biso ya bogor ya bogos papa jimel esi kaza na peso matondo mingi chérie na biso mobala nel ka ballon d'or basa mabala
Lina matuda motema maître vanda mu bobo. Poupée babili motema ige. Basa mabalaka. Mabalaka biso za ramba na ndako. Toza ba bagi na maboko. Ya Maria Belestime bagi na maboko. Kinga sana suka bagi. Bijou mobondo bagi. Mama bupi ya bagi. Lumière de mi bagi. Emerald de Gucci bagi. Petit nanga de orchestre pe karaté to kende fetcha libala. Yango za nini? Ezaka nini? Marie Misambu la kufaka bibembe bimaka la ba ikufe mutu to finga na fingi Marie Misambu te. Na fingi Marie Misambu te. Oko finga muta kufa. Bongo Yesu kuta kufa bo finga Yesu tous les jours. Tous les jours bo finga Jésus. Tous les jours. Bando ki ba okende ko lokeza ko finga Jésus te. La yo zokende ko tonga nzamba pekisa ili kambo na Bible ko sala ngote. E ko tonga Jésus te. Bozo tumaka bana moto. Eza ko manquer Jésus respecté. Oboni ko yaya. Libala nga comment tu fais bino. Et là ko sala ka tu bebisa libala boko kana bino pete. Nazanga na doa koloba boni ko boko tu fais ngate tiawa. Te na doa loba. Muta pekisa nga koloba zate. Ba pesa nga ne ba mibeko pa juge. La msu boye barate. Biloba la ba bino su boye ko loba na tala bino na sekaka. Avant que juge pesa nga mibeko nga na kata de rando. Lo na bo funa matoyi na bino boyo kanga. Ngas na kata rando. Na moni na bundi ba rando na ju ba trophée trop. Vous comprenez? Na bundi ba rando na ju trop de trophées. Trop de trophées. Na comment boy succès na boy na succès à rando. Je veux pas ça. Et sali ba via batu. Et na sanga ba bokilo na ba semeke ba pesa nga ba conseil. Taka to bala to bimisa lo mbongo mama shwarabi bat balinga ka sala ka ba video na ndenge no tika na buzoba. Pesa buzoba rando. Rando za buzoba. Eza ma libulu ya nia sika okenda kosokenda tokena weso to funi masoko nia wane kichwa makasa na ba nia ba mbuma wana. Ya wana rando te buzoba. Na za ku ya mo santel ba video na sala rando na tena sika na bi onga te pardon. Chantante. Ya ba héros. 1000 personnes en ligne. Mais bino bo vendre boye na rendre bo finga ba zo rasu 1000 personnes parce que pourquoi ba tout ba comprendre bino ba bi que la tête est bien té. Voilà ba problème na mitu. Voilà ba problème sérieux. Au matin ma parler mo la kis 1000. Na ndenga tongo. Ya mission kuna poko te ya tongo ka ko pese la bino. Ya wali kamongo zani. Bo finga nga hernios. Oh, actualité zo le kana mokili. Moi na star abali. Abali ko te ba kangele lupango. Nga robota rythme sei wana te soki misambu na robota yete. Moi j'ai 37 ans. Na koksa ngope, j'ai 37 ans moi. Moi na nga la bota moi na nga arondela na bota moi na nga zara na zozemi moi na nga minere na koksa 18 ans pile na bota moi na ngai. Le jour ma fille elle a 19 ans. Moi na nga mi balé, elle a 17 ans et demi. Ya mi ça toutes ces sergines. Oh bo silisa na kofinga. A koksa 8 ans. Et na be petit na nga Travis Makanzu petit na nga beta aza 2 ans 4 mois. Vous comprenez? Sope na linga na bota mama bata so na bota be bangulu kanga. Sope na sala bataillon kanga. Sope na sala foyer kanga. Et comme nini yango Chantal Vanda susute. Nini yango. Na comprendre kana star na bino na comprendre. Bino mozaka nga na za molakisi. Bino mozaka ba mbolombolo mo ba mataka. Ba monite et sopaka et sopaka. Encore mutu soko finga occupé oté. Bondenge sopa anel ka ballon d'or abeta ki sujet na anel ka félicitations ke kitoko. O wana mususu wana linga ka ete mbisi wana. Abeta fingeli bino ku mwana na riti. Bo finga grâce mbisi. Pour modèle mbisi a fingeli bino mwana wana. Mbisi la sexy très bien. Magana linga ka ote très bien mbisi la sexy. Ba fi muso bazo telengana awa telengana bazo tengana be internet bazanga mamba osala bazelika muninga lobi ya yekolo basala sujet za internet lakisa mayele bino botanga na ba classe lakisa mayele di lobela ba mabata lobela ba fourmi di lobela munyoso lingo na pasana lobana e lobela mutu nyonso. C'est Chantal Bola. Je fais mes affaires, je provoque personne, j'insulte personne, laissez-moi tranquille. Grâce mbisi même yemba te laissez-moi. Bizarre na yemba on. Bizarre Karine be grâce mbi. Laissez-moi tranquille. Karine Mokonza yemba ngo. Laissez-moi tranquille, c'est quoi ça? Grâce mbi nani Karine Mokonza yemba laissez-moi tranquille. La baronne a sali vidéo na ye. Attaquer Manix, bolobi n'était point. Quand Chantal Molakis na comprendre manga mkonza internet. Na comprendre ngo. Quand internet na ndenga mabete na ndenga bien. Droit de parole. Moi ça la ngona tonga bo dégager bo pesa ba kanda ba nga ko ba kanda ko ba tro la bino bo nga bo pesa ba kanda na yeko expliquer des peuple na nga na yeko expliquer public na nga ba fan musu baza d'accord te na nga yona yebisi ba fan to ça la hypocrite. L'hypocrite dans la vie c'est pas bon. Comprendre hein?
Chantal Bola molakisi. Donc oh monaki vidéo na saki lobby a sepela ki na ngote kendo ko sumbania makasi na wese na o. Oh pas sepela ki na maman fongola frigo ménage. Vous comprenez? À suivre quoi. C'est Bolaskin. C'est moi qui fais la loi. Hein? Bino ba la pesa bino ba loi. Bino bo sala ba loi. La pesa bino ba loi. Nga sala sous loi te. Na sala sous loi mutute. Na sala makambu na nga. Chantal Bola molakisi. 1000 personnes na ndenga ba héros. À suivre, Nakati. Au revoir. Donc, moutou ça la 6 jeunes na ndenge na. Comprends-moi ça na Frida Bachar, mais yama ya kitoko. Actualité ça net. Tout le monde ba journaliste ba français ah, mako asali ba ba lobeli. Oh mako poani be poani ba lobeli. Yango komini non. Michael Jackson ta kufu ba lobelage tilelo. Yango komini non. À suivre. Ciao.